السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Avant toute chose, et comme le veut la tradition, nous rendons hommage à Allah subhanahu wa ta'ala et que la paix et les bénédictions d'Allah soient sur notre noble messager, j'ai cité Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa famille, ses compagnons et tous ceux qui suivent ses enseignements jusqu'au jour de la rétribution. Allahumma ya rabbal alamin, amin. Si ma raison que ça m'attendait pas ya kolonzambe pe na kosenga kimia pe obote nzambe ote ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To remercier Allah ndenge ya kutanisi na bino mukole lelo pour être tokoka ko réfléchir. Ils avaient parmi ba question oyo batu bazala ko bituna an awwal ma'siyatin عصي الله بها في السماء وأول معصية عصي الله بها في الأرض لسوم يلبسو أو يسالمكي ناليكولو et لسوم يلبسو أو يسالمكي نسيا موي أو نموكيلو. Question on a la plupart des gens bazala ko se poser. Pourquoi bazali ko se poser? C'est parce que ezali moko parmi ba éléments de base ya mabe o nyonso ezali tozali komona ngwa na katikati na mokili. Alors soki tozongi na likolo tango nzambe asalaki mokili na ye aye kosuka mokolo ya vendredi po asala moto asali Adam alayhi salam. Tango asali Adam na maboko na ye na sima na yango ayebisi na ba angelu ndenge Korani ezali koloba wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Avant verset wana tokokuta ndenge Allah subhanahu wa ta'ala azali kopesa bango information. Alors Allah subhanahu wa ta'ala asangisi ba angelu tango asangisi ba angelu ayebisi na bango alobi inni ja'ilun fil ardi khalifa, nalingi na établir un vicaire sur la terre, na créer un être humain oyo akozala un vicaire sur la terre. Ah ba angelu bakamwe balobi atajalu fiha man yufsidu fiha kila nase ya moi tona mabele oyo musala na ye ekobanda kozala ko seme trouble na mokili, musala na ye kozala kotangisa makila. Nzambe yebisi na bango alobi inni a'lamu ma la ta'lamun, ça ne vous concerne pas. Na yebi makam na osala nga na yebi oyo bino boyebi yango te. Alors na sima na yango Allah subhanahu wa ta'ala yeko loba lisusu na tango asia créer Adam atelemisi wana abengi ba angelu wa idh qala rabbuka lil malaika, Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi sikona ba ange wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Tango to yebise bo se rappeler tango to zako yebisa na ba angelu bo sa la prosternation liboso ya Adam bongumba mela Adam, la prosternation de la salutation. Fasajadu bango nyonso to ba se prosterner illa iblis satana aboyi. Et na simana ngona verset mosusu Allah subhanahu wa ta'ala na verset wana utazali koloba nzambe ayebisi na biso alobi illa iblisa aba wastakbar aboyi et puis asali lolendo asali orgueil wa kana min al kafirin pe azali considéré comme ba pengui ba mécréant. Alors tango sikoyo makambo sali lolenge wana Allah subhanahu wa ta'ala a interpellé Iblis, a interpellé Satan alobi malaka
la tasjudu lima khalaqtu biyadayya ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Eloko nini oyo pekisi yo o se prosterner liboso ya ekela mo ngana sali na maboko na nga. Qala ana khayrun minhu, ngai nazali plus meilleur que ye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sok tozwi histoire wana ndenge Iblis azali ko prétendre que non nga nazali plus meilleur que ye, je dois être considéré plus que lui. Azali na valeur ya koleka nga te parce que yo keli ngai na moto, yo keli na mabele na argile. Maintenant la question qu'on se pose, moto et l'équipe mabele na valeur nyonso wana ezali ba imagination na ye makanisi na ye. Alors qu'est-ce qu'on peut tirer na 4 de l'histoire oyo? Il y a Iblis na Adam. Qu'est-ce qui a fait que Iblis a boya kosa la prosternation asala lolendo ndenge nzambe alobi aba wastakbar? Soki tozongi to tali yango malamu to koteli yango na mojino to kokuta il y avait quelque part élément oyo baladi moko oyo ezalaka na kati na mitema babenga yango al-hasad, la jalousie, ko en vouloir. Ndenge batu bazalaka ko en vouloir baninga, ndenge batu bazalaka na likunya na baninga. Iblis ayokaki likunya na nani? Na Adam. Parce que Adam alingi azwa lipamboli, nzambe alingi apambola ye apesa ye kibokonzi awa na mokili, yende azwa kibokonzi la katikati na mokili. Pourquoi Adam akozwa kibokonzi? Il fallait ngande la zwa kibokonzi. Awwalu ma'siyatin usiya Allahu biha fi sama, lisumu ya liboso oyo esalemaki kuna na likolo na royaume des cieux. Lisumu wana ezali al-hasad, la jalousie, likunya, tope ko en vouloir baninga, kolinga ke lipamboli elongwa esila epai na moninga na yo, epai na ndeko na yo, yonde oza na place na ye, balongola ye na mosala yo ozwa place wana. Il fallait yonde ozwa domination, il fallait ba voter nde yo ba voter yete, il fallait babala nde ye babala yote. Al-hasad, likunya. Voilà zali élément oyo tomoni yango ya liboso pour la réponse. Il y a question oyo ya liboso. Maintenant, la deuxième étape. Awwalu ma'siyatin, lisumi ya liboso oyo esalemi fil ard, esalemi na mokili awa. Adam nzambe a créé, baye ko créé mwasi na wa khalaqa minha zawjaha, 4e chapitre 5 Coran, la verset à Yambo. Nzambe aye ko kelela ye mwasi na ye Hawa, et natango akeleli ye mwasi na ye wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, aye ko pesa bango mabota ebele, descendance ya basi na mibali ebele, na descendance bana na bango ya limama na pasa ya liboso na mwana lipasa na ye ya mwasi, lipasa ya mibale ezali Abel na lipasa na ye. Alors tango sikoyo Caïn na Abel bakoli, il fallait siko babalana de façon que babala de façon que baya kopé sa descendance ebele, et ko sala que Caïn amona que mwasi na ye aza kitoko makasi koleka boninga koleka, donc lipasa na ye azali kitoko koleka lipasa ya Abel. Alors mibeko ya nzambe ye ko sala que lokola bozama pasa mwasi na mobali bafo jumeau, yo mobali okozwa lipasa ya moninga na mobali ya moninga okozwa lipasa oyo ya yo. Eloko wana epesi Kaini pasi, Kaini asepeli na eloko wana te. Comment est-ce que lipasa na ngande aza kitoko koleka lipasa na ye
baya koloba ke non ye abala lipasa ya Kain eloko wana esali epasi et par conclusion Allah subhanahu wa ta'ala a constaté moi conflit elingi ebotama Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi biso la katikati na Coran tofungoli 5 Coran tozali na suratul Maïda. Suratul Maïda ezali 5e chapitre à 5 Coran chapitre à le plateau servi et toye kokoma na katikati ya na nini na liloba ya Allah subhanahu wa ta'ala nzambe azali koyebisa biso alobi watlu alayhim naba abnei adam bil haqq tangela bango histoire ya bana ya Adam dans toute vérité dans nabosembo nyonso ndenge makambo yango esalemaki tozali awa na 27e plutôt 27e verset ya 5e chapitre ya 5 Coran watlu alayhim naba abnei adam bil haqq tangela bango information to masolo ya bana ya Adam événement oyo se passaki entre bana ya Adam dans toute vérité. Qu'est-ce qui s'est passé? Id qaraba qurbanan batumba kimbeka pona koluka nani na katikati na bango akobala mwasi wana ya kitoko oyo azalaki lipasa ya Kain. Nzambe ayebisi na bango alobi botumba mbeka oyo ekondimama epai na ye akobala mwasi wana. Alors batie bango na katikati na examen wana iz qaraba qurbanan bayeko tumambeka. Kain azalaki o azali cultivateur moloni bilanga mosali bilanga azalaki na bilona na ye bimaki akeko récolter bilona o ya kitoko ba récolte o ya malamu abombi ba o wana ya mabe wana ya kufa nde abimisi yango atumbi yango mbeka. Et par contre Abel azalaki muto azalaki koboko la bibwele azalaki na élevage na ye. Alors akeko pona meme o ya mafuta ya kitoko nde atumbi mbeka. Allah subhanahu wa ta'ala yebisi na biso alobi fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbalu min al-akhar. Bandimeli moko na bango o mosusu bandimi mbeka na yete bandimeli Abel me Kain o ya bandimeli yango te bandimi kotumba mbeka na yete. Tango kaka amoni ke lipamboli Abel azui qala la aqtulannak mbala moko eyeni na katika na motema a déclaré alobi na koboma yo. Esika génocide ebandaki, esika assassinat ebandaki, esika babanda kotangisa makila qala la aqtulannak na koboma yo. Pona nini yonde okopambwa manga na pambwa mite? Pona nini yo kozwa mwasi wana ya kitoko ngana kozwa mwasi ya kitoko wana te? Allah subhanahu wa ta'ala yebsina bango alobi qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Nzambe azalaka ko accepter ba œuvre ya batu oyo bazalaka na crainte ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soko zaliko sala eloko pona kobanga nzambe akondima yango. Tokiti sur la verset 28 Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi alakisi biso que Abel azalaki pour la non-violence ayebisi na ndeko na ye la in basata ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadayya ilayka liaqtulak. Yosoki otomboli loboko na yo pona kobomanga mais par contre ngai jamais na okotombola loboko na nga pona ndaboma yo. Pona nini ozali ko afficher attitude wana Abel inni akhafu Allah pote ngana zaki jamais qu'on répondre violence par la violence. Ozali principe ya Islam bazalaka kozongisa mabe na mabete korezali ko yebsa la biso ya lobi wala tastawi alhasanatu walsayyi'a. Mabe na malamu ekozala jamais pareil.
oko comparer jamais mabe na malamu idfa billati hiya ahsan mutasaliyo mabe luka ko zongi selaye bolamu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim et à ce moment là okomona que mutu ozo finga ozo loba ye mabe ozo linga ko sala ye mabe mais afandeli yo ka nya zotala yo okomona yo moko okomi juste omikuti ko ozali bolole okoluka ke osa nini oluka ko se réconcilier na ye Nzambe alobi wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hadhin azim. Niveau wana ce n'est pas n'importe qui oyo azala ko atteindre niveau wana sauf batu bo bazalaka na endurance pe niveau wana pona ko koma yango pona ko atteindre yango ezalika na batu oyo bazali na part moko bien déterminé ya munene pa ina Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ainsi que Abel alobi soki yo ko bomanga otomboli maboko na opona bomanga ngana ko tombolo ya ngai maboko te pona bomayo mpo ngai naza na somo ya Allah kolona molongo inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakunu min ashabin nar ngana lingi soki yo bominga nako sepela ke yo o memali sumu na ngai na oya yo po o mérite penza moto ya lifelo wa dhalika jazaa'u dhalimin na oyo nezali lifutia batu ba oyo bazali ba oppresseur ba injuste bato bazali ko tambola na dhulma et enfin fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al khasirin. Suka na motema na etindi kaka asuka na koboma ndeko na ye etango abomiye akomi du nombre du perdant. Eloko nini esali ete Kaini aboma Abel likunya al-hasad pona nini Kaini azwa lipamboli wana ya kondimama mabondeli na ye endimami mbeka na ye atundi endimami epai na Allah pona nini Abel azwi lipamboli ya kobala mwasi ya kitoko ngai na zwi te ifale ngai nde na zwa katikati na biso na kati ya société na biso na kati ya communauté donc na kati ya société na biso na kati ya communauté donc mutu jamais akoki kolingela moninga bolamu soki lelo tokomi na situation ya boye na katikati na mabota na biso tozali ko avancer te soki tokomi na situation ya boye na katikati na société tozali ko avancer te tozali pe ko avancer te na katikati ya communauté na biso c'est parce que tozo lingela baninga na biso malamu te tozali ba hasidin olinga te moninga progresser olinzo linga te ke no mutu azwa bolamu wana azwa lipamboli songolo omoni ke no alingi a progresser koto olingo tiele bakal omoni ke no alingi a évoluer koto okay ko lobela ye mabe okotelier okotelier na nini na songi te bobo permettre de ça la beauté ye vraiment bobo luka moyen tout beau casser a nina pambo mate to azwa poste wana te to abala mosi wana te to azwa mbongo wana te to alwa azwa lokumu wana te. C'est ce que nous vivons al-hasad l'isumu ya liboso esalemana dans le royaume des cieux et l'isumu ya likuboso esalema awa na katikati na mabele. Même na katikati na babota ndenge tozali koloba tokei na 12e chapitre ya 5 Coran tokokuta na katikati na famille bato basambelaka Nzambe famille ya nani ya Jacob mosali ya Allah subhanahu wa ta'ala aboti bana na ye 11 etango aboti bana na ye 11 ezali na mwana moko azali na oyo étoile na ye za ko briller Jacob atake mosali ya Nzambe amoni ke no mwana oyo vraiment azali na avenir azali lipamboli ya libota alors tokosala ndenge nini abandi ko-initier mwana wana de façon que azala koyeba valeur na ye na katikati na société po dans le futur ye mutu akosimbaka libota bandeko na ye bamoni yango bazwi bamoni yango pasi esali bango pasi na motema tokotaka na katikati na Coran na 12e chapitre ya 5 Coran bokoyoka nde bandeko na ye bazali koloba
balobi boye wa idh qalu la yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Rappelez-vous tango bandeko ya Yusuf bazali ko déclarer tozali na 8e verset, il y a 12e chapitre à 5 chapitre 1 Joseph de l'Égypte. Bazali ko déclarer que comment ça se fait-il que Yusuf et le Benjamin bandeko ya Yusuf basangani basali complot contre Yusuf. Balobi ndenge Corée zali ko yebisa na biso awa totangi na bino okutulu Yusuf toboma toboma Joseph de l'Égypte watrahuhu ardan ou bientôt boka yemu sika na zamba tona désert yakhlu lakum wajha abikum poete alongwana ndenge azoti abino kal papa na bino azomona su bilongi na bino te eloko mke Yusuf yaka kozwa Yusuf kende ko sombela ngabwe Yusuf simba eloko boy Yusuf kaka Yusuf nde azali komona na liboso na ye. Alors to sala nanu de façon que Yusuf azala effacer de façon que papa mona kapé biso atinda kapé biso a confier biso pe ba responsabilité. Ozomona na katika na mabota ndenge nini esale makambo esale mak. Alors Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na biso alobi qala qailun minhum moko parmi bandeko na bango alobi la takutulu Yusuf te boboma ete ide wana ya koboma ezali malamu te wa alquhu fi ghayabati aljub bobwaka ye na katikati na libulu ya mai libulu place oyo batokaka mai na katikati na désert yaltaqituhu ba'du sayyara bato oyo ba voyageur oyo ba caravane lekaka na katikati na désert bazali ko voyager soki bakomi wana bayoki posa ya mai bakoluka kipe babanda kotoka mai asemo mala bakoya kolokota ye in kuntum fa'ilin soki ya solo boningi bo écarter Yusuf bo effacer ye papa na bino amona kalisusu yete bo sala nde wana bo tangisa makila te bo boma yete suka na yango baye ko se convenir bayokani na likambo oyo akobwaka ye e babwakaki Yusuf. Étoile ndenge ezalaki ko briller na katikati na libota yo pe ndenge ozalaka boye ozalaka étoile na katikati na libota na bino ezala moto apamwama lokola yo te na katikati na libota na bino ezali na mutu oyo bapara bazala kotia motema epai na bango après Allah subhanahu wa ta'ala azate apart yo ozalaka pe na ba difficulté mingi ba incompréhension ezalaka mingi na katikati na libota na yo ndenge Yusuf azwaki yango na libota na ye nyonso tu wana ezali a partir ya lisumu ya liboso oyo esalemaki na likolo e lisumu ya liboso oyo esalemi na mokili pe na ndako ya mosali ya Nzambe Jacob koloba tekeno parce que yo osambelaka nde yango wana bamakambo wana ekoya tina ndako ya mosali ya Nzambe hasad likunya kozala ko en vouloir bana na yo bakobada ko en vouloir baninga pona nini étoile na yezali ko briller yende commerce na yesimbaka yende azwaka libala na katikati na famille na bino mobimbe ezali ka bana ya kingani de babalaka lokola bango bazala okota kobala te suka na yango ekoya kobota kindoki oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi al ainu haqqun faites attention na miso ya kindoki ya envoûtement ayebisi na biso alobi al ain tudkhilu al jamal al qidr boyeba ke kindoki oyo bato bazalaka na yango soti ya misu atali boye mbala moko azali koinfecte yo azali kobebisa makambo na yo na miso ya pamba. Prophète alobi c'est une réalité bosala attention na yango parce que ekoki kokotisa gani chamo na katikati na nzungu pe liso wana ya mabe ezalaka pe kokotisa moto na kati ya tombo likunya ezalaka kotinda moto na kindoki. C'est ainsi que mabota ekomi na problème tokomi na problème na katikati na famille kindoki ekomi développé kindoki ekomi
Donc le komo ya mai. Donc mai ya komela. À partir ya likunya. Bandeko moto na moto abotama kana mukolo na ye. Moto na moto azali na destin na ye. Moto na moto nzambe apesa ye étoile na ye. Yo jamais okoki ko effacer étoile ya mutu. Ma yaftahi Allahu linnasi fala mumsika laha. Oyo nzambe asi apesi étoile ya ouverture ya mapamboli fala mumsika laha. Ozali na pouvoir ata moko te ya ko arrêter ya ko tia kal ke amona na te azala apambo mate. Voici Youssouf. Youssouf balobi ke babwa kaye na katkat na libulu mesuka na yango baye kolokota ye bakeye na epai na Farao na akomi na epai ya Farao lokola nini étoile na ye ezali kaka kobriller suka na yango Youssouf akomaki mokonzi ya Egypte akomi mokonzi ya Egypte parce que eza destin na ye parce que étoile na ye ezali kobriller oui yo koki kosala ntango mosusu koki koluka ko étouffer étoile wana pendant quelques moments, mais sache que par la grâce de Dieu, par la puissance de Dieu, étoile na yo ko zonga et à ce moment-là yo ko récolter nini yo muto zala ko vivre na hasad récolte na yo rétribution na ezali ni prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ayebisi na biso alobi muto oyo azala ko sala hasad innal hasad ta'kulu al hasanat yeba que jalousie ko en vouloir koluka que étoile ya bato ezala étouffé pona likunya et kozala cause ya ko effacer misala na yo okozwa litomba ata moko te na yango ba prière na yo zali ko sala ba jeune ozali ko sala misala ya malamu ko sali sabato zali ko sala tant que yo zali na likunya na bato tant que yo zali na ki ozali ko sala kindoki pona ko étouffer ba étoile ya bato prophète alobi ta'kulul hasanat et kolia misala na onyo surtout wana ya bolamu ba prière na yo ba swala na yo ba bolamu nyoso zali ko sala ndenge moto ezalaka kolia koni soki ezali ko pela. Alors faisons attention na oyo babengi yango hasad wa min sharri hasidin idha hasada. Nzambe tosengi na yo bateri contre bato ya likunya na tango bazali kosala likunya contre biso na liloba oyo ezali liloba oyo tokomi nango na suka pona ko yebisa bandeko faisons attention na parmi ba maladie ya mitema parmi disumu ya liboso esalemaka na likolo pe o esalemi na se disumu ya likunya botika bato soki nzambe apelisi moninga na yo étoile na ezali kopela azwi lipamboli komisa nzambe loba masha Allah telle est la volonté de Dieu nzambe nde alingi ndenge wana nde bongo prophète sallallahu alayhi wa sallam ayebisi na biso omoni moto bapamboli loba masha Allah telle est la volonté de Dieu et non ko manifester likunya et non ko luka ko freiner ye ko bloquer makambo na ye hein ko luka ke obebisa vie na ye parce que yo pe makambo na yo ko beba to sengna Allah subhanahu wa ta'ala tiya biso min alladhina yastabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wa aqulu ma tasma'un wa a'udhu billahi an udhakkira bihi wa ansa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.